patiengo atakundi mapatunetengo oyo patiengo Molinga atana patiengo atakundi mapatunetengo oyo patiengo Matondo bandeko balandi ya Vuvuzela télévision mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bon meseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso bobi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet bamwangisi Vuvuzela télévision epa ikani boze kolanda bongo basango ya etumba ya lubiko ya loposo moindo tofandi awa na manaka ya mosala baindo bola muka baindo bola muka baindo bola muka wana ezali bongo mbela ekopesa maka uta moindo azangi conscience moindo alei na fulu moindo alati basufu toma ya tombola moindo alei mikuwa bango balei dendo babwakeli moindo bisuka ya dendo touti wapi tokomi wapi pe tozeko kenda wapi tokoliki ya lelo na ndako na biso ya mosala tozwi lisusu bongo lokumu ya koyamba bongo nesongi nzila fumukusuki ya muzala mpanda na ngola mokobi bongo misala ya 1921 tokolikia bokamwi masolo ya banoko te sika wangande na diembelaki na kati zamba na kati bibale na kati bisobe batata basi esika bali bazeko ya mbote na bino batata basi pe banoko tozeko zila bino po bongo mosala ekoba nosongi nzila fumukusuki ya muzala mpanda na ngola mbote boni bino sante mbote mingi noko Ndombele Botale sikao lelo tata Ndombele ngeta po batata mwasi na banoko nano bakomi kasi lokwa bozalaka banoko ngeta matondo mingi elongo na banso bazwami liboso ya bitando bya bango ke na bandako na babiteni biso po ya bolandi masolo ma baindo balamuka bokolongono bwanzoto bozali malamu na kati na etumba pe mbote na bino baso matondo wana ezali cri de guerre la kisiete makambo masikisiki masili kobanda tolobaka benga na ino bato bazenjonga njinga loba na bango makambo ya ntina mokili eze kondongwana mitation eze kosalema bokonzi eze kolongwana eteni mosusu kokenda neteni mosusu nesongi nzila bakoma yango na mikanda milali batango mike kasi lelo lorsque bon de science basé komona ke mutation eze kosalema bon mais politique est-ce que basé koyeba pe mutation eze kosalema wana motu ya maso na biso ya mokolo lelo benga ndeko aze kosala mosala yebisa ya tika na ino azwa ntango ya kolanda biso po makambo ya ntina masima bandi nesongi nzila lelo sujet na biso eze mutation mokili euti quelque part eze kokenda quelque part kasi bato yonso baze kotala kasi baze komona te malgré bokoma toyebi te soko na kati ya ndako bayivutuka bayeba kozala pene na bino pe basosola mokanda bokoma to mayebo kotalisaka kasi tokolikia bouti nango utamwa kala kasi tolingaki lelo toze na ino na mituna oyo euti bipai na bipai eze kotungisa makanisi ya bato mingi bisika balekeli balobaka le pardon yali force moko eliberaka nesonga nzila bafandi na etando balobi bolimbisi ezalaka te loba eleka na balolenge bapesa ebwele po soko likambo wana mingi ndakisa ezalaki na mwasi asali soko regret zongi etutaka ebwele kasi na mituna bato batuni mituna tolingi tosangisa yango nesonga nzila soko bazwa tango penza ya kolimbola balobi baze na batémoignage mwasi asalaki mbeba asengi bolimbisi mabota efandi bafuti ebwele kasi nsima ya mwa ntango mwasi akei
bato mosusu bandeko bolimbisa tokozwa ntango ya kotanga penza bakombo na bino te tozali kosangisa moko na moko azali koyeba oyo ezali motuna na ngai. Ndeko mosusu atuni alobi ayebi lisusu mwasi asalaka mbeba asengi bolimbisi mobali mpe azongisi motema nsima afuti ebwele mpo mabota efandaka kasi bana bakomi kokenda nsima ye koyebana kaka mbeba wana oyo bafutelaki deja ebwele yango ezali kosasa bana. Motuna mosusu lisusu yei kaka na likambo ya bambeba reparation. Mwasi asali mbeba asengi bolimbisi afuti balomande ndenge esengamelaki kasi un peu plus tard ebomi mobali miso tata wana alobi me ndenge nini mabe na ye mwasi wana moto asali kutu mobali mabe asengi bolimbisi afuti libwele mabe na ye ya koboma lisusu mobali miso. Motuna mosusu eyaki bandeko balandi bokolimbisa totanga po eyaki vraiment mwa ebele mobali nani aze censé ya kofuta ebwele na bosengi bolimbisi kaka na mabe ya mwasi asali nde elingisaka afuta lomande posa la réparation to mobali pe soka sali mabe akoki afuta. Alors soko mobali pe akosala mabe ya mobali oyo akofutela ebwele to amande pa ya nengwa to mwasi ekoki ezala amande nini. Mwasi na ndako atrishaka mbala ya yambo mobali amonaka te to ayebaka te yebanaka te baye kokanga ye na mbeba ya mibale asengi bolimbisi mobali limbisa ngai mabota efandi basokoli maboko mwasi afuti lomande afuti pe ebwele ntango azali kofuta il faut yambola na mbebo asalako eyebanaka nango te poza nango problème te ye azali kosala réparation ya likambo ezali to esengi azongela mbeba pe oyo asalaka oyo yebana nango te na mokili. Tokolikia yango nde ezalaki ba préoccupation ya bandeko ingeta mpona kosukisa mbeba wana mwasi azali kosengela bolimbisi esengi ezala kaka ye accompagné na mobali na ye en couple mpona kobatela kosauvegarde d'unité ya couple na bango to esengi banzonzi bazala tango babolimbisi wana ezali kosalama. Nasonga nzina malobo mboka matondo mingi na bandeko baso balandaki pe batunaki mituna tokolikia kozwa ebwele ezalaki kaka ndakisa tolobaki te ete na bambeba nyonso wana esengeli kaka bafuta ebwele azalaki ndakisa mpona nini tokoloba ete ezali ndakisa ezalaki mpona bato basosola eza na batango oyo basengaki bibwele po na batango ya oyo lekaka bato bazalaki mingi kobokola bibwele yango wana bakofuta ebwele pe na kati ya ebwele soki bakobakisaka ye na efuteli ya baniongo to pe bongo na libongisi ezali mingi po makila ya ebwele eremplace makila ya mutu to ya bato kasi lokwa tobandaki na bobandi na matali mutation ya mokili ngeta tokobanda kuna bongo nsima nango toye na likambo etali libongisi to bolimbisi ekozalaka te soki basaleli yango libongisi te tokoya na matali mutation bomoni mokili ezotambola na likelemba elingi koloba nini
na ntango oyo tolandaka kaka ngonga ngonga ya mokili biso awa toza na ngonga nini bato balobi toza na nzanga obengi ndeko no na Amerike alo bino kuna boza ngonga nini nayebisi bino 6 heures ya ntongo obengi bongo bino kuna na Dubai biso toza 15 heures obengi bongo na Chine apesi azokende deja na kolala 18 heures donc ezolakisa ke mokili ndenge ezosala rotation ezozwa moi mabele ezokende kokoma esika moi azali bato na tour na bango oyo bazoloba te nzanga bango bazotalana na moi akomi nzanga 6 heures bango balingi bakota ngambo moi azali 15 heures bango basi aleki moi esi aleki ngambo na bango bazopusana 18 heures bazokende kokota na molili lolenge wana ezosalamela bongo mpona tozwa longengo ya moi lolenge wana mpe ezosalemela bokonzi ya bato na kati ya mokili bato na ntango na bango na ngonga na bango na chance na bango alors na betamboleli nyonso ya bato bayebaka kotosa likelemba wana sikoyo soki tozalaki kolobela likambo etali mutation ete bokonzi ekolongwa na mikili ya poto ekokende na orient bato baza bayindo baza na état d'inconscience makasi mpona nini bazokonza bango babomaka bango do baboma bayindo babomi boyindo sikoyo bayindo baza lokola bibembe ya kotelema ti bazotambola bayindo baza lokola bato ya maboma soki tokoki tolobela bongo mpona nini moto aliboma ayebaka te azowuta wapi azokende wapi bitambola moto aliboma aponaka te akolia nini akolala wapi akosala nini lolenge wana mundele atiaki moto moyindo sikoyo lokola moto moyindo akufi esengeli baya kosekwisa ye esengeli baya kolamusa ye esengeli baya koreanime ye omoni kisi ya malonga mpona moto aliboma ezali te olatisa ye elamba ya kitoko ezali te okata ye suki kitoko ezali te opesa ye bilei ya kolia kitoko to tiele matela ya kitoko kisi ya malonga ya moto aliboma ezali kosilisa ye nde liboma wana omoni do malonga mpona moto aliboma silisa ye nde liboma oye moko ayeba kopona akolata nini akolia nini akosala nini mpona nzoto na ye akokende wapi bongo donc likambo ya moto moyindo yango wana tozobundela koloba te moto moyindo akolala wapi akolia wapi te moto moyindo azonga nano conscient alongwa na eta ya kiliboma bato mosusu baloba eske moto moyindo aza liboma ingeti aza liboma parce que soki moto aliboma avandelaka na fulu soki lelo tozolia bisuka ya dendon tozolia bamikuwa ya basoso mindele bale soso batindi mikuwa awa bambanga toke kolata bilamba na bango na batombola basapato na bango ya tombola seke bango bazobwaka na poubelle na fulu tozwi mituka bango babwaki biso yango wana tozotambola nango tozodondo nango bango bayebi te biso tovandaka na fulu yango nakomona moto aliboma moyindo ata salite etondi esika azali etali ye te azoyoka na somo nango te azomona yango normal omoni eza pasi mpo tokopesa ndakisa moko na selembao pembeni ya wenza lome
na liboso wana soki okei wana bamama moko batekisaka bavivre frais wana biloko euta poto wana babipoli wana ya bambanga wana. Donc soki kaka okomi concert ya banzinzi eza wana ndenge okomi oyika babengani momoni bato bazosomba. Sikoyo totuni baloposo mosusu soki aleki wana amoni ndenge bazobengana banzinzi mpe osombi biloko wana bakangeli yango na sachet otie na sachet na yo to na kitunga azondima mpenza ete oza conscient. Po soki ozalaki conscient na ye moteki akoteka te na banzinzi wana na yo mosombi ntango omoni banzinzi wana okosomba te. Ebongaki ata nanu ko biloko yango eutaka kuna eza mabe me ne fiske ata koencadre yango kosala ata mwa nini cage moko vitre to mesa moko vitre kokotisa yango na kati mpona koprotege yango na bamicrobe. Omoni me lokola moto mwindo ayebi te ke fulu eza lisuma, fulu eza esika milimo mabe ezalaka. Donc moto moyindo avandi na milimo mabe esika moko amoni yango normal. Yango nomoni bomoi ya moto mwindu eza na botutu. Sikoyo na état d'inconscience wana o moto mwindu azangeli koyeba nde aza kokoka te kotanga bilembo bya bileko bya tango. Signe de temps moni. Donc ba signe ya période de temps azoko koyeba te période nini tozali na yango ngonga nini tozali. Nzoka siko soki bokotala toza kolimbola eske bomonaki te na 69 Asie akotaki makasi na Congo na marque Toyota pile Toshiba marque Toyota ya motuka Mazda ekoti, Daihatsu ekoti, Datsun ekoti, nsima nango ba Isuzu na ba Suzuki eyaki kolanda ba Subaru sinone Subaru. Donc bato mwindo bazomona te succès oyo Toyota ezosala. Toyota eza ba japonais esalaki succès makasi elingi oyo basikoyo Japon akomi na Congo, Japon akomi na Afrique elakisi ke bakoti sikoyo na periode na bango mpona okamba mokili ifozo Afrique nde sikoyo periode wana exposition oyo esalemaki na foire internationale ya Kinshasa okomona ezalaki plus ba pays scandinave, Proche-Orient, Russie na ndambo ya Orient nde bayaka. Europe azalaki mpena makasi te na exposition wana deja na ntango wana. Nzoka préparation ya montée ya Asie esalema depuis 1921 ntango wana ba Mao Tse-tung bazotenir ba réunion kuna epa na bango deja na 1921. Bokomona te guerre ya 40-45 ezali guerre oyoyo ekitisaki basavant to ebotisaki basavant ya makasi sikoyo na ngambo ya Orient. Ere ya Orient wana komona kokabwana ya Chine biteni mibale, Chine ya Chiang Kai-shek na Chine ya Mao Tse-tung, komona Corée du Nord ya Kim Il-sung na Corée du Sud, donc Pyongyang na Séoul ezalaki deja basigne ya kolakisa te sikoyo azwi bokasi na ye mpo Corée du Nord akobunda na Corée du Sud, Chine ya Mao ekobunda na Chine ya Chiang Kai-shek. Or Chine ya Chiang Kai-shek ezali Chine ya banglais. Omoni Corée du Sud, Corée ya baaméricain. Ok. Donc bomoni sikoyo te guerre ekomi permanente entre Europe na Asie à travers Corée du Nord na Corée du Sud na
Chine ya maona Chine Chiang Kai-shek donc Taiwan. Bomoni biloko wana siko bato bazotanga te. Sikoyo après guerre wana tokotaki na guerre froide. Wana sikoyo IRSS asangani ba nation soviétique basangisi basali Union des républiques socialistes soviétiques, donc IRSS. Tu connais, bon, basangani wana baké na guerre froide. Donc guerre froide on est lobby, bazo bunda na mandoki te. Bazo bunda na kimia. Guerre ya CCC zanga mandoki. États-Unis à côté na mboka boye, IRSS pa ye pa sali ya ye. Bongo. Sikoyo, tant tokomi na ba année 90. Tant tokomi na année 90, eloko nini esalemi. Démembrement ya IRSS esalemi. Parmi ba signe nanu ya ba guerre permanente, otoutu kolakisa, tozwi lisusu Berlin na Francfort. Donc, Allemagne de l'Est et Allemagne de l'Ouest. Omoni. Or, Allemagne de l'Est, ils allaient pro-IRSS. Ndenge moko pe, Corée du Nord, ya Kim Il-sung, pro-IRSS. Ndenge moko pe, Chine, ya Mao Tse-tung, pro-IRSS. Entre-temps, Bogota, la IRSS, ça a dit la partie moko orientale, partie moko occident. Ok. Si on a comme une année 90, c'est là qu'on est salé. Démembrement ya IRSS. Bamboka lokola ba Kosovo, ba Tchécoslovaquie, ba Yougoslavie, ba Bosnie, ba Herzégovine, nyonso, ba Longwe, ba Ukraine, on a nyonso ba Longwe na ba Varsovie, nyonso ba Longwe na IRSS sikoyo, Russie atikali ye moko. Nzoka siko tango esali bongo e marqué fin ya période ya guerre froide. Lokola tango wana ya guerre froide esili. Siko tolingi tokota wapi? Na guerre chaude. Parce que guerre froide esili. Il faut que na guerre ya moto. Donc guerre ya malili esili, siko tolingi na guerre ya moto. Ok. Monyango. Alors, Nathan wana siko nini ekoya, il faut réussir à se préparer na mandoki. Asie abandi ko se préparer na mandoki. Pour période de guerre froide, Syrie, to comme la période ya mandoki siko. Alors, démembrement ya IRSS, nako kwea ya mur de Berlin, unification ya Allemagne, et kosi siko ba occidentaux. Croyant que Russie a commis faible parce que a perdre ba état oya zalaki na nzoka Russie siko tango azo se démembrer bongo asalaki nini oyo nyonso ezalaki force militaire na ye force ya technologie na ye amemaki yango kovandisa yango na Russie ke na ba état oyo ezalaki ese démembrer sikoyo Occident akotaki na programme ya ko manipuler ba état de membre ya IRSS kwa benda ngo na ngambo na ye nzoka ti IRSS siko bo Russie na tango siko petikali su IRSS te comme Russie sikoyo ti azotika ba état ne wana Europe azwaka ngo kuna tata mokele sa préparaki jeune homme moko na kombo Poutine kwa azalaki ancien KGB pour akota na programme ya armement nucléaire armement ya makasi oyo ekobeta Europe. Alors siko Russie aluki ba partenaire misusu na tango bango bazotala ba oyo ba état eza démembré
Russie sikoyo ake kocollabore na Iran, ake kocollabore na Chine, ake kocollabore na Corée du Nord mpe na Inde. Sikoyo abandi kokotisela bango mpe technologie ya babombe atomique. Omoni? Non, wana sikoyo biso nesongi ya nzela. Lokola tozolandela évolution ya mokili, tobandi koannonce sikoyo epai ya bato ete tokomi ntango mosusu makasi na mokili. Or déjà na 71 bayebi na kola na bango, naannonsaki bango mpe na ntango wana ke ndenge Asie ayeli, ndenge Toyota akoti, tokomi na ntango misu ya Afrique ebandi kotala Orient. Parce que soko omoni Toyota, omoni Japon, omoni pile Toshiba, omoni Japon. Donc ndenge ozomona bamituka wana ntango bandi komona otangi awa bakomi Made au Congo, otali Made China. Donc ntango ozomona biloko wana nyonso ezolakisa bino deja bobandi komona bato wana, bobandi komona mpe juste na baannée 70 wana coopération chinoise ekoti na nini na Afrique mpe na Congo. Donc ezolakisa ke lobi tobandaki komona baeuropéen, mais sikoyo tobandi komona baasiatique nde tobandi koannonce na ntango wana. Alors tant tokomi na 90 ans kaka bokomona sikoyo na période wana ya perestroïka wana Gorbachev aleba mbongo na ye atrahir, bon esengaki ezala bongo mbala moko na Afrique du Sud baannonce kobima ya Mandela na prison. Donc elingi koloba ke même na relation ya bayindo na mindele makambo mabongwani. Donc Afrique akomi sikoyo na ntango ya renaissance na ye. Sikoyo na Afrique eloko nini ekozala lokola Orient abandi kose prepare na force militaire po abunda adétrôner Europe. Il faut sikoyo Afrique lokola eza période na bango ya renaissance basala relecture ya histoire na bango, base réconcilier mbala moko babanda kosenga dédommagement epai ya baeuropéen. Alors yango moto ekosala ke soki Europe akondima asincline afuta niongo ya baafricain, asala réparation ya bapréjudice nyonso ya cause epai ya baafricain. Juste après nano, donc 1921 ti na 1990 wana soki baeuropéen bakondimango, alors monde ekokota na code ya complémentarité. Mais soki Occident akondima te, akopréféré azala kaka dominateur ya monde, alors na ntango wana mpo na loi wana ya nani ya domination code wana ye azosepelaka mokili ezala régi na loi ya domination au lieu ya complémentarité. Alors il faut monde spirituel et armé azi makasi koleka po abeta Europe aboma Europe. Bongo nsima nango tokota na mokili ya sika oyo tokotala sikoyo Asie amema complémentarité entre ba nation sans Europe. Omoni sikoyo na période wana mundele lokola comprendre que monopartisme do ba parti unique ekopesa avantage na ba africain po ba leader oyo ye amanipulaki oyo peuple sikoyo asi akomaki soumis na badirigeant wana. Soki badirigeant wana kaka batali Orient, batali Chine, batali URSS, batali banation ya Orient, alors ye Europe akoperdre Afrique. Basali bakalikili na bango nde omoni sikoyo bacreye baorganisme nano soi-disant ya droit de l'homme mpona koappuye bafingi bato bakotia désordre na Afrique.
nde omoni sikoyo basali bacreye bazwi baafricain ebele bacreye bango lokola baopposant oyo bango bakobanda kosoutenir mpona kodestabilize kodenigre kosakanela kofinga badirigant oyo bazali na place mpona kokitisa bango bokonzi na bango bandimama lisusu te na bapopulation na bango donc bokonzi na Afrique ekufa nde sikoyo programme oyo ezalaki ya réconciliation ya relecture ya histoire ke baafricain faut base réconcilier il faut basala batanga lisusu histoire na bango nde mindele bapréféré sikoyo na bokambene na mabongisi ya catholique nde bomoni batie baévêque mpo badirige baconférence wana alors programme ezalaki il faut bosala nyonso boévite baafricain base réconcilier te mpe basala relecture ya histoire na bango te donc manaka programme oyo bapesaki na baévêque wana yango wana bokomona sikoyo esika moko te baafricain batikalaki kose réconcilier soki bazofinga mokonzi ya mboka bazoloba aza assassin aza moyibi aza boyemona prêtre wana avandi nie soki parti ya président wana elingi répliquer non sans objet non e bokomona neti na Congo awa ezalaki bokomonaka muke mosengo ake Vatican muke mosengo ake Vatican mpona nini il faut agérer que les deux commissions hypersensibles l'écarté assassinat et bien malaki et l'écarté petit kala ko l'écarté balobela ngote relecture ya histoire ezalate voilà na mokuse to pesi bandimbola mingi po bososola yango malamu mais na kati ya buku pe ya mibale sitokomi lisusu na ya makambo wana etali imitation à part balettre oyo totindeli badirigeant européen mpe africain po tokomi lisusu oyo tobenga soki ya misato soki ya mine mpe dernière chance mpona baeuropéen eza ya mikolo oyo donc imitation wana mais sikoyo mpasi eza nini ntango ozolimbolela bandeko na yo bongo baye baza nzinga na yo bacontemporain bakobandela na liboso kokanisa moto au niveau d'étude neza nini surtout omoni nzoka bayebi te ke bato nyonso baza na niveau d'étude epai ya baeuropéen bazali limité na livre ya occident donc na badonné oyo occident apesi donc abimi lokola appareil cellulaire lokola marionnette lokola appareil moko boye en dehors ya badonné oyo batieli ye aza na eloko mosusu akoki kosala te omoni nzoka sikoyo biso tozali te badeprogramme to baprogramme ya mindele biso sikoyo tozali baprogramme ya tata mokeli biso sikoyo tozali kotambola na badonné ya tata mokeli oyo eza illimité mpe eza kosadapte na baperiode moni bokeseni wana sikoyo nanu ntango bamoni bongo lokola mondele atielaki bango makambo ya bacomparaison sikoyo no moni ye ndenge azoloba bongo bo bato babandi kondimela ye alomoni satana do milimo mabe ekokota na bato te moni bondimela ye te mokili eza na mutation te moni parce que majorité mpe lokola bazabolo ya bamindele bayaki awa balataka bayindo mpona koanvute bango masolo eza emila ye yango tosenga bandeko baya pena mpo batanga bacomprendre ndenge nini mpe envoûtement esalaka na kati ya motu ndenge nini bacontemporain mpe banyokwamaka sikoyo banda 90 tobandi koexplike biloko wana basoutenir baopposition bacréer des ordres sikoyo ntango Mandela abimi na prison ezali symbole ya libération ya Afrique bacorrompre Mandela po ete abengana mindele te na Afrique du Sud Mandela ndimi kozwa corruption mpe ake koyangela mais ya signe ya makasi ezali sikoyo ke na Afrique du Sud
mboka politique ya Afrique ezwi elembo ya suprématie ke mutu mwindo akambi sikoyo mundele nzoka apartheid ezalaki mundele aza likolo ya mutu mwindo quand même signe wana elobi ke tobandi ntango ya sika malgré continuité ya apartheid mais symbole nango ya fin nango quand même emonani mpo Mandela akomi likolo. Alors badirigeant africain na période wana lokola manipule bango comprendre eloko bakoki kosala te et surtout plus grave ezali ke spiritualité africaine ezwi esika te na bomoi ya bayindo. Donc bato nyonso baza kotia bambrouillement wana ke ça soit na opposition to mpe na baparti ezalaki na pouvoir bango nyonso bazali membre ya baspiritualité européenne. Donc baza na kati ya catholicisme to na kati ya christianisme. Moi rare na bango baza na kati ya islam, or islam aza kaka ndeko ya christianisme parce que bamindele na barabe bango bato bayaki kokonza biso mwanakazi na ndeko na ye. Omoni nde wana tozolimbola sikoyo kolala kolamuka religion africaine aza koconscientiser bato. Tokomi na période oyo ezalaki sikoyo te tokomi na période ya centenaire. Donc elingi eloba période oyo ezali koconcorde na 1921. Nzoka avant 1921 tolekelaki na 1917. Na 1917 ezalaki lokola tozokende 21 libération ya bayindo mobikisi ya bayindo akobanda kosala na 1921 parce que 431 wana il fallait lokola mboka ya liboso eyaki kokonza biso oyo ekotaki na Afrique na motema ya Afrique ezalaki Portugal. Ndenge wana sikoyo Marie mama ya religion chrétienne akokende na Portugal kuna na Fatima kosolola na Lucie Jean-Sainte na François mpona kopesa bango message po bapesaka epai ya kire ya paroisse ya Fatima wana bakomaki ayebisi bango boyebisa badirigeant européen il faut balibérer Afrique à partir ya Congo parce que mobikisi na bango bientôt azotelema. Mais ce qui esali ke makambo wana retardé pona 40 ans ya traversé ya désert, en tout cas au plus tard 60 il faut soki basali yango te ekotournele bango mabe. Wana bazwi message wana na Fatima na 1917 makomi wana kire ya Fatima akomi yango po bana bazalaki kolimbolela ye na baapparition oyo bamonaki nango Marie ndenge abimelaka bango batinda yango na Vatican et Vatican aza nango ti lelo omoni. Alors tant tokomi na 1917 na 2017 centenaire ya 1917 ya 1917 mais biso sikoyo tokomeli pape mpona kosala bango rappel tokomeli badirigeant européen mpe américain mpe badirigeant africain mpona kotia bango sikoyo toko balobaka pandi la l'air totia bango sikoyo na ntango mpo bayeba sikoyo ketingi tobanda ntango ya sika kolimbolela biloko nyonso nazolimbola ya bonsomi sikoyo ya bayindo nde esika tolakiseli bamindele te soki bokolinga kaka mokili ezala na mobeko ya domination alors orient azobeta bino parce que eza bino te bato bokabolaka mayele na mokili soki ezalaki bino mbele bokopesa Asie mayele te mais oyo akeli mokili nde lokola bino bozotiaki teti nde apesi mayele oyo ezali likolo epa baasiatique nde bakobeta bino. Alors masolo eza milai ya kolimbola kasi tokolikia na ngonga oyo tozosolola boye tosi tokoti na ntango ya sika oyo Asie asi a décidé que il faut nouvel ordre mondial ezala établi ozomona. Donc il faut organisation moko ya sika pour un temps nouveau pour la paix mondiale. Moni pour na kimia na mokili, il faut temps nouveau. Alors temps nouveau wana eko simba kaka eko démarrer ce que Occident kufi. Alors liwa ya Occident
eza pour bientôt musika penza te to ndenge tozokende boye tozokende kuna parce que logique ya 1922 1923 24 25 26 ezalaki deya kokota na installation ya bokonzi ya bayindo lokola erataki na periode oyo tokoti nzoka installation ya bokonzi ya bayindo ezokende kotindika biso na likokisi ya masakoli ya mfumu Kimbangu oyo ezalaki te mundele akokoma mwindu mwindu akoa mundele donc mutu mwindu akozonga na bonsomi na ye mpe bokonzi na ye mundele akokende na bowumbu sikoyo bato bazoreve ti lelo baza bolo milimo mabe ya mindele ekotikoti na bayindo ti meme na ba oyo tozalaki na bango na bakati awa milimo wana elati bango mpona bakosaka bato te eza ye te omoni azokosa bino azobungisa bino nzela po te kokufa te baza bolo bazosala bongo kasi nzoka mundele kala pene ya mingi te akokima poto wana po ndenge poto ekobetamela soki bitumba na ebandi bakokimela bakoyawa na Afrique. Bon, croyant que ceux qui baillent en Afrique bakozala bato makasi nzoka Asie à partir ya partie asiatique ya Russie sangisa Asie mobimba eye kobenga na mindele na Afrique siko soki bakimeli na Afrique nini ekoyela bango bowumbu parce que Asie ako armée Afrique économiquement et militairement et politique et kozwa bokasi nango or l'air wana peut monter ya religion africaine et kozwa sika parce que l'air wana occidentalisme ezokende kokweya na christianisme nango ndenge toutaki kolimbola ke pape asi auti kozwa milimo na bango pe Macron auti kozwa bokonzi na bango basi akei oyo ezali kaka lokola balobaka baza koassire bafaire courante eza période ya transition donc mai na réservoir esesilaki oyo ezaka ya batio do bazopompe lisusu mai te ezoya te do bokonzi ya occident na afrique eza lisusu te bolimbisi misongi ya nzela toza kolanda bino mpenza bwalima kasi tobangeli na esika bokomi wana bilaka yaki mibale to bandenge wana destruction ya Europe to mutation wana bokasi eza kotika Europe eza kokenda na Asia ezali kolandisama na renaissance ya Afrique mais esika tokomi mutation wana ezali komonana ezali lisusu ya doute te tembe te ke Europe azali koperdre mais sika wa doute ezali na renaissance ya Afrique Afrique atikali observateur Afrique amiyebi na ino te soko kuna bokonzi wana ekei esalemi bongo mwana oyo Afrique renaissance na ye esalemi te soro na biso nini na mutation toza kosepela nango boloba te ke renaissance esalemi te renaissance esi ebotami na émission elekaki tolimbolelaki bino kaka na lolenga motuna wana tolobaki même involontairement Afrique akolamuka lelo bolanda bokomona ke molimo ya éveil quand même esi ezokola dernièrement Uganda ayebisaki président ougandais Museveni ayebisi baaméricain alobi oui bobomaki Saddam Hussein bobomaki Kadhafi parce que se préparaki te mais mpo na ngai nakoyebisa bino ke soki bomeki bokovivre nano boviva te Mali abengani bafrançais Burkina Faso abengani bafrançais Centrafrique idem ezofaire partie ya renaissance africaine na Zimbabwe soki tobosani te basali hélicoptère na sans carburant et puis basali nani télévision okoki kobranche te donc ezali déjà basigne oyo ezolakisa ke to Afrique ezobotama scientifiquement et politiquement moni donc bazokende déjà na kobotama de renaissance africaine ezali wana président na biso ya Congo bomoni dernièrement auti koloba na Macron azoloba bango bazoloba mpe Macron babike kitata na bino awe pa na biso te tolingi yango te
mwana nyonso ezofaire partie ya renaissance. Donc elingi elobaki mwana yango si abotami asi abandi komeka mwa moke koningana mpe koloba siko ndeni bokondima teke renaissance ekozala. Renaissance réaction ya mwana moni mwana na kati ya ndako soki botuni banengwa do bamama babotaka bayebisa bino kalalisaki mwana me ngonga moko akoya akuti mwana ye moko abaluki omoni donc azosutuka mpe mokomiso asutuki mwana si avandi ye moko asutuki mpe mwana komokita na mbeto. Donc Afrique pas kozo surprendre ndenge wana parce que ezali loi ya tata mokeli mobeko ya tata mokeli. Renaissance africaine eza obligatoire, il faut espérer nango etango na yango esi ekotaki parce que erataki na 73 donc na série 7 na série 1 soki bomonaki même pape ayaki na 80 awawa eza mpona kodistraire Congo et Afrique, même voyage à 85 idem ndenge moko na oyo mais ntango bazoya bango bazocroire ke bazokanisa ke baye kodistraire nzoka biso tozozwa toloba nini tozoconsidere bango na convention omoni na convention yango bomoni noko ndombele ntango tozosolola na bandeko na biso bacongolais mpe baafricain tozolinga ntango tolobelaka bango ke bitumba na biso tozobunda eza mpona lobiko ya biso bayino. Alors bato nyonso bokomona kaka ke balobaka mabe soit mpona biso bato bokomona ke baza kose comporte mabe to bazorate makambo ya malamu eza kaka bato balingi koyoka te kotosa te mpe kosalela te. Soki botali mboka lokola Congo na topesi baexplication tolimboli mpona Léopard tolimboli mpona Vita soki bozwi 2013 ti lelo ça fait 10 ans bakende na banganga ya basorte nyonso bakende na babiteni nyonso oyo toyebisaka bango lokola bayokaki te batosaki te mpe baboyaki kosalela conséquence. Vite à rater ba coupe combien de fois? Léopard a ketina ko raté na qualification à Coupe du Monde. Omoni siko soki eza bongo bato ba même ba vutu kaka ko balinga ko yoka te pe ko tosa te ko salela te. Conséquence ko zala kaka. Ndenge tozo limbola wana. Mindele lokwa to komela ki bango. Ba yoki te ba tosi te ba saleli te. Conséquence yango wana. O izo salamela bango. Parce que par autozolo belezali par na etinda ya mfumukimbangu oyo bango mfumukimbangu bazali mobikisi ya biso bayindo. Alors soki ndenge biso toyebisaka bino ke le 12 juillet 1997 tokutanaki na Yesu tosololaki na Yesu po Yesu se déplacer asolola na biso ke bino na Afrique bozali na molimo mosantu te koba etumba wana ozobundo pona mapo bundela bandeko na wana Yesu tozosolola naye po wana na 97 deja Yesu aza koannonce biso ke asi apesa baeuropéen mu Congo bakobetama bakolaborateur na biso uza mopandisango uza noko kende kotuna tuna bango kende kotuna bancien bakoyebisa bino mokolo yango tokobetela bango ekuke kala te bango bancien le 12 esalemi bongo le 13 toteyi bango tolimboli donc makambo ebele installation ya 12 nations ya Europe tosolola bamakambo na nyonso na Yesu bato bakoki kosala lokola mwa tembe mais Yesu tosololi na ya lobi awa na Afrika ayaka te même lelo tobandeki kosolola na ye tosolola na océan Atlantique. Gloire ya États-Unis ezali gloire ya Yesu ezali gloire ya christianisme bango basuki epai na bango biso mpe toza na ngambo ya mwanda omoni tozotala na tozosolola donc
Yesu azali molimo oyo nga nakoki kokosela makambo te. Na bandi koloba depuis 97 ke tokutanaki tosololaki maye tosololaki na 97 yango bato bazovivre yango lelo. Il fallait nazala ndenge nini mpo bandeko na nga bayindo bandimelanga pasi mpona bacontemporain ezala badirigeant politique badirigeant ya mangomba mosusu spirituel même bayeba toza na bango na kobunda bitumba lobiko ya bayindo. Bokomona ke bato banso bazoprefere kozala plus banguna mesika basosola ete ndeko na biso makambo oyo azoloba tozomona yango tolongola soni tolongola comparaison tolongola concurrence toya nesonga nzela esika bokomi wana inspire biso eloko moko bosali mosala mbula ebele boalaki elenge bopotani na mosala na bino te lelo boza kokoba kosala yango mais population to baye boyelaki kosalela mosala bali kozanga nini mpo yaki na makambo mosusu esengelaki bokokisa bino elenge boleki yango na tembe na inconscience ya bato esalemi te ekokisami te meme soko esalemi mais esalemi te pourcentage nango esengelaki esalama ntango mosusu ekoki te sika wa bato oyo bino boyelaki koteya baza korate nini mpe sore kozala nini ntango nyonso boza kotikaka makambo efalaki ekoka na 100%. Mais compte tenu ya tango mpe ya bileko ntango mosusu esuki na 60-70%, il faut tikala ndenge wana mpo boaccéder na niveau supérieur to na niveau mosusu e eza kokenda kaka ndenge wana tembe bandeko ya masanga oyo bazalaki censé ya kosunga bino na mosala oyo peut-être mosusu na kokoma maye bino bokotangisaka mosusu na kolakisa bapreuve na maye bino bokolobaka bango nyonso bamiti banguna bango nyonso bimemi na bino batala te bino bosalaka mosala ya soloka bino bozali na batriangle epai na bino bato baya kutu te bino boali orgueille lolendo botiaka babazin mpona konyata bato mosusu ekotisi bosoto na mitu ya bato oyo esengelaki bobikisa na mpasi sika basori ya bato wana oyo mpe balandi bango par inconscience toloba mais emonani ke bato wana bakozwa kaka masuma bakozwa kaka libabe parce que soki lelo tozwi ndakisa ya vita ndakisa ya léopard bao nyonso bayokaki biso te na ntango bakokisi te kozwisa vita coupe kozwisa léopard coupe baye wana nyonso chance to malchance malchance alors que bazalaki na chance nene ya makasi période na bango me bango bataxe bino kutu motindami ya kanda balobi boyoki ata carrière ya bana wana mawa te liboso devant bafete accompli babenga bino fumukusu yoka ata mawa bana oyo bazwa ata victoire bokanga motema ondire boze motindami te koloba na ngai nakanga motema nga nabeta na vita te nabeta na léopard te nazala ata komite ya vita te tokende malembe te nazala ata komite ya léopard te nakokanga vita na nini nakokanga mpe léopard na nini biso bato basosola malamu biso toyebi mibeko principe loi oyo ezoregir mokili moto asali yo mabe eza interne soit basali noko ndombele mabe noko ndombele aza na bomoi yo ya kosenga bolimbisi epai na ngai me kolela ya noko ndombele ekobeta mutu wana badirige ya vita bakomprenaki ngai te nakendeki koluka mbongo te bezalaki etinda ya mokili ya modimo donc bayebanso basalaki ete bakende auprès ya général kodiabolize biso baza na masuma ya kosakana te parce que général amisi na entraîneur Ibenge
na gardien Lukong. Lokong. Bon, tout le bezaki période na bango ya gloire makasi. Général en tant que général. Na mboka na biso bazali général mokonzi ya force terrestre. Bazali na balokumu na bango nyonso. Komoni en tant que président ya vita bakoki na lokumu na bango nyonso. Biso sikoyo tozolobela epai ya général tokei te epai ya général kasi tokei epai ya badirigeant ya vita ko explique bango oyo azalaki mokambi ya nani ya basupporters ya vita ntango wana bazobenga ye président Linda ayebi nini toexplika honorable Kambale bayebi nini toexplika bango mpona makambo wana bokende bo expliquer général tala vita eza boye eza période oyo vita fo esala makambo wana Léopard mpe basala yango soki basali balibere Congo sportif Congo football libération wana ekokumba compréhension moko na population lokola compréhension ekokota na population ekosunga sikoyo Congo a se libéré na colonisation spirituelle pe politique scientifique na maboko mundele parce qu'il n'y a que benda confiance que tika toyeba koyoka sikoyo mfumukusu na mayauti kolimbola pourtant tosaleli yango tomoni ba résultat période wana ezalaki barabe bakoganye vita te période wana mais bato bakei na entourage ya général nga aza makambo osala te nga nakangaka bachance ya bato te nakangela bato motema te napesaka ndimbola donc okoki koluka soki bambongo soki nini lere vite azorate coupe oyo ezalaki babetelaka eza na motu moko abengaki ngai alobi Mpumukusu sala likambo tokopesa yo nyonso kosenga nebisi bango te moni ngai naza nganga te me pase ngai général tosolola mpo naza makambo na koyebisa général na ngonga oyo soki andimi kosala yango vite akoganye akozwa coupe mpo na nsima ngai tokokutana na général tosololi ke maye tosololaki bosala yango mpo bobenga baancien ngai te kaka baancien champion nde kuna makambo ekolekela mutu wana insiste kaka me ngai ndenge nazoloba boye ngai nde monoko porte parole oyo nakokende na makambo epa général bi te moni situation ndenge eza boye faut ka tosolola biso na général parce ngai nde général tosolola po général kaka moto azali censé siko na ngonga oyo situation ekomi boye ya kosala yango baboyi nayebisi bango bo mpo bondima ke bolingaki boganye bokotia debi batie debi me bazwi coupe te barate coupe ngai te papa Ndonga l'ancien Léopard mondialiste abengi biso alobi Mpumukusu fumu pardon wana pe Léopard azobeta alobi pardon bana na biso baganye nefisi mepa Ndongala esenga munakanga Léopard eloko ekangi Léopard nyongo na bino bazofuta te kaka ndenge ka ozosenga Léopard eganye mawa na yo pasi no ya kolela Minerval ya bana nde ekangi bana wana nana oza motema be na bana mfumu kaka nde bobisaki bango bokotia dobi boganye kasi bokoyebisa bango mpe batia kaka dobi na bopoli bokoyebisa bango mpe botia droite po liloba na bino elakisi eyaki na nguya mpe na bokasi moko me sukisi bango nde na soki baganye bakotosa te bakosalela makambo wana te mpe bakondima bakolobaki banganga na bango moto baganyise bango baya kondimaki makambo bayokaki epai na ngai nde ganyise bango te baondima te mpo ngai aza na makambo ebele akoloba na bango te moko mosusu soki bobengi président ya basportif
ya basupporters ya Vita nani président Linda akoyebisa bino match moko babetaka awa na équipe moko ya Congo ya province Vita équipe wana ezoganye Vita na 2-0 nesi minga nazokamwa bino me ndenge nini boso koko comprendre te ke baprincipe kaka moto ezalaka utilize so bosaleli baprincipe bokolonga pumu biso mpenza awa biso awa nayokaka mpasi na motema mpo nayebisaki ye kaka me ndenge nini bozoneki botala place ozali wana eloko ya grave te beta kaka makofi 3 na mabele loba boye na boye na boye alobi Vita tie 3 bi baganye mais c'est bon siko ntango baganye abenganga te moni makambo yango ingratitude biso mpe tozeli na biso wana bazosepela tobengi mbuta muntu tobosana ebosaba na comprendre bino boaki plonge na bisengo en tout cas makambo osaleli biso na bomoni sango oyo kaka kumba yango epa général lokola boza nano en plein compétition yebisa général nga souci na ngai ezali Congo sportif Congo football ezala libéré bato ba comprendre nani wana mfumuki mbangu na mboka oyo pe na bomoye na bango principe bano bauti ko rate coupe du monde soki nini ko qualification coupe du monde ngate ebele pe batiki ndembo bakobetaka yango liso te ngai te m'expliquer ministre na lobby ministre ya nani ya sport ke bato oyo niongo ya bato oyo bofuta kisi ya niongo ezali kofuta yango usikona wana za kofina na ye telefone siko ngai nasala nini bato bazoboya koyoka ngai nazolobela bango na part ya tata Mokedi bato bazoboya koyoka noko ndombele bato bakonyokwama soki baboyi koyoka soki bayoki bamifongoli okofinga nga nasali yo nini oyeka kolokota lisuma oyo kotikela bana no na bana ya bana na yo tala sikoyo bano ba innocent naza ko expliquer ata azobangisa nazobangisa mais bano ba léopard oyo bauti ko rate qualification mabe nini basali euti même pas na ba famille na bango mais euti na nation eza na niongo ya 74 ya ba champion 74 bientôt lelo soto komi na 2024 50 ans na osenga na ministre ya sport ya koti lelo a profiter pour na cinquantenaire oyojo asala noki pour na makambo etali ba léopard ba ancien champion d'Afrique ba ancien mondialiste pour na koluka ba réparer loko wana pour 50 ans ils opesa bango avantage après 50 ans soki bakosala ngo bakokota na mopepa sika soki baboyi kosala ngo bazala na chance parce que lokola CAN oyo est concordé que bakobeta finale na janvier côté ba le 16 or bango pe ba ancien champion ba date na bango esalaka o wana omoni donc mondial ebetami na Maroc qualification na Maroc sikoyo pe coupe d'Afrique des nations eye na période yango soki ba profiter te motema na nga mabe kozala nini nga nazoloba te nazo tolobaka tant yembaka yimbi ko yimbi ko monobuike yanga ko yimbi ko monobuike to nazoloba siko naloba ndeni naleki na ba chaîne ya ba radio ya ba télévision nazolobela bandeko na ngai me ba mususu lokoso ya kolia motema mabe likunya ya ba comparaison ya ba nini nyonso soki nalati bazen nalateli yango moto te nalateli apo na nzoto na ngai oleki na télévision ofinga nga na yo personnellement likambo nini
okosa bato te omoni ye ndenge aza boye azalaki cuisinier na ngai te awute pa tala bato baza na mababe eza na bamosusu likambo oyo tozosala oyo ezali mpo politike ebala na religion batinda na basi na bango kokende kokosa kuna epa bato wana awute epai na biso bondima ye te biso nde naye na televizio te mpo na otanga bakombo me bao natangi kombo mpo na vita parce que nasepelaka mingi na général me na regretaka periode na bango ezalaki periode ya gloire makasi me banguna ya vita bakendeki epai ya général kodiabolize makambo oyo ezali chance oyo vita rate yango onayebi te soki bakoreprendre yango na ndenge nini parce que eza periode te eza periode wana ezalaki mpona vita baproclame yango club de l'indépendance donc omoni il faut profiter ntango eza ntango motu akoya mosusu wana akozala susu président nani général Amisi Kumba ditango fort te parce que motu azalaki censé akosala yango période yango ezalaki période na bango ya gloire makasi parce que vite efala azwa coupe wana mbala misato alongola yango nani akondima me bolimbisi mfumu ngai mpe lokwa bandeko balandi bakoki mpe komituna motuna oyo me eyalaka nini baoyo baza koyoka ntango mosusu mpe baconséquence eza kofrape bango to lelo vita lelo léopard baconséquence eza kofrape bango excellence akoti lelo ministre akoti lelo ancien journaliste ndeko kabulo mona kabulo asalaki appel na banganga nyonso awa avant qualification ya mondial me ntango conséquence efrape bango moto ayei te vers moto oyo ajudaki bango tozwi mpe na baoyo bayoka mibale oyo bayoka conseil ya nesongi ya nzila e apportele bango quelque chose du bonheur na bomoi toloba ata ndenge wana natangaka yango na mongongo makasi ancien ministre ya sport Denis Kambai Simbumbu aye kosenga coupe epai ya banganga ngunza au vu et au su de tous me mokolo moko na telo 50 abwangadi bino abifu mokusu wana no moninga na ngai tosololaka kaka abusani keyali na bilili o mokolo ayaki mpe etando nyonso emonaki bango motuna na biso efandeli bolimbisi tosukisa baoyo bati tembe bazwi conséquence me baoyo mpe bandimi epesi bango eloko moko na bomoi me bafuti liso ingratitude tokanisa nini ekoki olimbolama ndenge nini te omoni eza na eloko moko tokolimbolela bino ezaka na makambo mosusu bato baleka balobi na televizio bopesa bango faute te eza na code moko ezalaka kuna tokoke kokutana na mfumukusu bakolongolo na mosala soki okei kaka omatisa mfumukusu oke osololi mpona obanda kochante ke nakendeki mpa mfumukusu nasali boye bakolongolo na mosala koyokana na bango bayokana yango omonaka le misu moto mosusu aye akutanaki na mfumukusu me ntango akeya alobi ote bo mfumukusu bo tosololaka malamu parce que soki alobi kaka ke antuka bandeko bolanda tata wana lobi kaka bakristianize na baislamize balongoli wana eza ka secret napesi bino me ntango bazokenda kosenga wana bangi bato ngo te ake na ye kosenga mpenza na ntango azokende bato wana mpe bayebisi ye nanu te me ntango bamoni ye aleki oyoka baye peti yo bandokende kote wana keba okobebisa mosala botala baye mingi bayaka okomona ke kozonga ezala likambo donc eza likambo bacontemporain bagrand sacrificateur bososolaka bongo bagrand sacrificateur yango wana tonga toyebisa bino ke eza na makambo mosusu kopesa motu faute boye te tala cause oyo eboti efe wana bon effectivement bokolobaki akanga motema ifale kaka aloba kaka
tifala le bwana tura moninga mais kuna esika lipa ezali kuna esika nyonso ezali eza mpe facilité mpona osigne olobake bon nakoloba kaka nakozala kaka omoni donc bamakambo wana eza ebele kasi mpasi nango parce que na bato nyonso barate mpona makambo etali indépendance wana libération ya Congo mpe ya Afrique na période nyonso donc bato nyonso bacontribue négativement mpona makambo wana esimba te bokutani wana na ngambo ya vita esalema te na ngambo ya léopard esalema te na ngambo ya politique partout esalema te de loin ou de près bakumbi mababe mpona bango mpe bafamille na bango biso te parce que biso tozolobela mpona bayindo en général mais Congo nde gâchette omoni mpona nini babombaka baekipe wana mpona nini mfumukusu na ntango wana azalaki proche ya léopard wana mpe vita wana ya 71 72 73 74 75 leka tokomi na 75 mfumukusu akatani na ye na donc akati kolanda makambo ya vita na makambo ya léopard omoni don navanda na ngai ti ntango baye kopesa ngai etinda na 2013 esiko ngonga ekoki mpo gloire esalema na Congo vita alamuka azwa bakupe léopard alamuka azwa bakupe yango natelemaki nake kokundola bansien wana siko eloko mosusu ezonyokola bato ezaka nini donc bato mosusu satana monguna alati bango makanisi mabe ekoteli bango bazokanisa ete eza COP nazosala COP soit nalia commission soit nasala boye mais soki botuni baancien bao wana nyonso totambolaka na bango tosololaka na bango masolo wana bakoyebisa bino totikala kosenga bango ata infronté mpe totikala koloba na bango te ata moke o te soki esali boye bokozongisela biso te biso ya biso bafuta niongo wana batata wana bafamille wana base retrouve na bamakoki ya bango biso lifuta na biso ekouta na tata mokeli lifuta na biso ekouta na mapamboli oyo tokozwa na ntango tokokisi etinda ezali plus ke mbongo mutu akoki kopesa ngai bango oyo bakozwa tolo bandaki sa oyo te balobi soit $2000 mais eza limité ata 5000 eza limité nga azoluka mapamboli eza illimité biso tozoluka baillimité yango wana tokoyoka tokotosa tokosalela bato balongola esprit ke eza COP toye na mituna oyo boutaki kolandisa ya nyongo ya libongisi pardon ezalaka te soit bafuti ebwele ndenge botangi omoni eza na babolimbisi mosusu mwasi asali mabe famille baye bavandi mobali alimbisi te mais sikoyo bandeko ya mobali ntango bandeko ya mwasi basengi bolimbisi bandeko ya mobali balebo lokola bana baza na kati omoni lokola bana baza na kati limbisa kaka sikoyo mobali alimbisi me nzoka alimbisi nanu te contrainte wana obo mpona bo yango wana toye na ebwele oyo eske yango wana posa ya mobali ebwele wana eske mabe oyo mwasi asali ekokani na ebwele wana na bandi te il faut botika mobali aloba atia condition oyo akolimbisela soki ezali ye te me bacontraindre ye acte nyonso action nyonso basali wana pamba eza lokola nde tolobaka makambo ba léopard tolobi awa bo babengisi baancien mosusu neti bato ya vita bakende kopesa bapapa mange bapapa mongamuni kimi ezala na bango place bazali bapapa chere mo ndenge
bapesi bango bamiliki bapesi bango basukali soki na ba entre ba $100 be bongo eloko moko ya bongo bake na cimetière epai ya bobo bake kolongola matiti na cimetière tant tokutani na biso tosalaki te yango wana te tosololaki na bino to tona exemple ya famille ya bobo il fallait bokende epai ya bobo bango nde moto bakokende na cimetière epai ya ndeko na bango bobo akufi na kati ya terrain bino boke kokata matiti epai ya bobo mais boke famille ya bobo ezonyokoma alors ke bobo bobutaka bobo ye mutangaka bongisa libota na bango olimbisi eza te omoni oyo babengisi baleopard akala bamemi bango bamemi mba mosusu mibale to misato oyo bopesa bana na bavarese nazotala bango kaba mpe mpo nyonso oyo batikali bazoregrete efe wana ezokende kobeta kaka donc ata moko aye alobi ke alimbisi ekosimba na yango te donc sans réparation ya préjudice donc mabe oyo osali soki ofuti yango te bolimbisi ezalaka te ndenge nini mwasi asali mabe mabe wana ebeti mobali soki mabe eke kobeta mobali elingi koloba na ntango mwasi asalaki mabe mobali ye moko alobeli mwasi ke bon ngai mpenza ndenge eza boye nabosani na ngai natiki na ngai makambo wana nsima mikolo azongeli yango mwasi sikoyo moto akomi na regret nzoka moto azalaki na regret mobali sikoyo mobali akonfirme mwasi ke yesi alimbisi mwasi mpa ndimi tobanda bomoi ya sika sikoyo ntango mobali areprendre kasi mwasi sikoyo akoti na regret ya mwasi ekobeta mobali ifale mwasi mobali ayebisa mwasi ke nalimbisi yo kasi yebaka ke kolimbisa ezali kobosana likambo te alors soki agarantisaki parti ne wana bongo ntango ye sikoyo akoregrete mwasi akokomprendre abi justement alobaki ke kolimbisa eza kobosana donc abosana te donc nga fo natambola na ekenge ya koyeba ke alimbisi nga me abosani te donc choc wana ekobanda kaka kocontinue ngai fo nasalaka kaka bolamu ti bolamu ekende koatteindre niveau ya motema na ye ekosepela nde bolimbisi ekokisami donc mindele bakoki kotelema nous présentons les excuses aux Congolais mpona ka ya Mbuta Lumumba bakolimbisama na bango te il faut tokende na bango na contentieux barepare préjudice wana donc fo basepelisa mitema ya bakongolais na bana ya Mbuta Lumumba nyonso na babiteni oyo ekoya kosala ete soki basali par exemple batongi Congo soki biso bakongolais toregrete Mbuta Lumumba toregrete bakoko na biso pasi te balobi te bafuta yango bafuta na nini batonga Congo donc pe tozwaka misolo wana yango ezosala ete kolela na biso ekotinda milimo ekende na poto kobeta na poto soki so bakomi kuna bake kokuta bamindele si basala réparation milimo ne kozala oblige zonga donc baza épargne mais soki basala réparation te bakobetama donc yango tolobaki une faute réparée une faute avouée à moitié pardonnée bango balobi bien à moitié c'est que moitié mosusu ezali etikalaka sikoyo biso nde toyei kosilisa moitié wana mpo na ezala te esila nyonso une faute réparée est totalement effacée donc avant zwa bolimbisi il faut motema oyo ebebaki ekóma na niveau ya kosepela mpe leka yango moni me makambo bambikudi aho tozoloba balakisi bana kempoli yo olobi na ofingi kulutu ofingi le ndeko ofingi soki ofingi mitema wana ndenge ezoswa il faut bokende okóma na niveau que symbole ya réparation donc il faut kaka symbole signe
ezala eloko ezolakisa ke mabe wana tala bolimbisi nango yango wana soki eza te lokuta o eske mabe ezali kaka na mwasi na mobali te il y a mabe et mabe mais tozwi par exemple na makambo etali parce que basi mpe na ndako lelo nde bavandeli na bandako ya mabala oyoka mwasi azoloba ke mobali atosaka ngai te mais ça déjà mbeba grave mwasi alobaki mobali atosa ye siko na ndako nani mokonzi mobali mwasi kaka moto akotosa mobali kasi nini oyo mwasi ebongaki aloba mérite ya valeur kilo mobali na ngai azopesa ngai kilo te wana nde me koloba ete mobali azotosa te langage wana fo elongwa toyei mpona nini mpe ntango nini ndakisa mobali fa asala mpe réparation epai ya mwasi ingeta soki mabe mobali moto asali ifo asala réparation mais awawa toza na likambo moko omoni eza na makambo mosusu basi na ndenge mondele apiége Afrique apiége pene makasi bayindo donc basi na mibali soi-disant bazolinga bavivre monogamie mais okomona en réalité bazovivre polygamie na polyandrie botuna basi oyo baza na bamakangu libanda botuna bango soki basalelaka mibali na bango zuwa te na ndako omoni ye azokende libanda azokende kozwa mibali me aye na ndako soki otali zuwa oyo azotiela mobali ceci comme aza mpenza trop fidèle donc mabe na ye abombi abimisi mabe ya mobali ezaleli moko ya mobali sikoyo ntango mobali ake kolinga libanda ye azosala zuwa bongo mbeba sikoyo soki basi bayebaki polygamie ke ezali ya tata mokeli mbele basi ebele na bandako na bango na ntango mobali alingi azwa mwasi ya mibale ifo asolola na mwasi ya liboso parce que na kopesa ndakisa moko tozokende mpo bolobi tolingaki tolimbola malamu ke bolimbisi ezalaka te metika na koma na esika oyo bayembi basali recensement na année 70 basali recensement bamoni ke 2 millions de femmes bazali supérieur bazali ebele koleka mibali sikoyo basi wana 2 millions baokende wapi soki société eza monogamique seke basi wana bazala basi ya ndumba bakobala te omoni or na ntango wana deja Mobutu na régime oyo ezalaka na ntango wana donc na gouvernement na ye ifale mbala moko baproclame Congo omoni donc état polygame mariage ekoma donc officialiser polygamie mpona balongola 2 millions nyonso ya basi wana na kimitelengano na esika babengaka bango 2e bureau 3e na 4e bureau babenga bango femme légitime kende kobala ye na mbongo obali mwasi ya liboso na mbongo obali mwasi ya mibale na mbongo ya misato na mbongo to ya mine oh non omoni aye kobebisa foyer na nga aye kobebisa héritage ya bana na ngai nde biloko wana donc bazowela plus biloko mais koorganize société bazomona yango te lelo même bokei na bamariage oyo bozokende soki bacommunauté de bien mais eza na moto mosusu atali bon soki mobali akomi na mbongo ebele to mwasi akomi na mbongo ebele parce qu'il y a si prévoir divorce communauté de bien en cas de quoi en cas de divorce ozomona nde mindele si bapiége bino alors oyo akomona ke biloko ya moninga
ekomi ebele bomengo eza ebele ye moto azokotisa bien mais soki obomi ye okotikala na biloko te na communauté de bien moni yango sikoyo danger evandi sikoyo na kati ya bangabala or biloko nyonso tozalaka nango logique ezalaka déjà ka biloko toza nango ezala mwasi asombi ezala mobali asombi mais eza deja biloko ya bana te donc mibeko ekoki kowutaka na poto te mibeko fe ewutaka awa il faut bokela mibeko selo société donc omoni na esika tolobelaki ke bolimbisi ezalaka te po bokei mingi na likambo kaka ya mwasi na mobali na ntaba tolobi topesaki ndakisa bomoni tobakisi ndakisa ya mibale Europe atongi Afrique donc elingi koloba kaka soki likambo ezali osali mutu mabe to basali yo mabe yo moko yeba boye te mutu wana meme mwana na yo aye asengi yo bolimbisi ntango ozolimbisa ye po yo oza na posa mwana no azala malamu il faut mabe wana ezala symbolise donc pardon faut ezala représenter sans représentation ya pardon wana bolimbisi ekozala te parce que eloko nini elekaka na mokili toyeba il n'y a rien pour rien donc eloko moko te ezali acte moko te ezali sans conséquence nango or toloba oyo nyonso ezali matériel ezali manifestation spirituelle sikoyo acte nyonso moto apozaka na moke na munene ezali na effet na yango nyonso sauf rien na opesa bino bandakisa bato nyonso bazosala na basociété majorité bazovivre na bacope ndenge bazovivre na bacope eza na leta donc cope egale moyibi mundele asalaki ke atie salaire siko ndenge atie salaire atiango moke rente de service salaire eza te soki ozwi mbongo ekokoka te na besoin na yo alors yo siko fo kota na kote mafia nzoka kote wana yo osalelaka cope ezali kote ya regret na ye donc batie yo siko lokola voleur chaque jour oyibaka mokolo bakokanga yo na cope wana baosani bakolongolo mosala ce qui veut dire batinda yo oyibaka mokolo na mokolo mbongo wana ntango ozozwa batie babar bahotel bamakambo nyonso donc eza pasi mpona mbongo ozozwa wana na cope okende kosala nango œuvre oyo soki yo okufi parce que se reproduisaki na bana na yo logique il faut continuité ya œuvre na yo ezala na bana na yo na bana ya bana na yo ti okei mokomona nini ekokatana kaka na yo ekokontinue te parce que quelque part ezokuta regret ya bakolo mbongo omoni sikoyo société bango epai na bango moni garantir babiloko wana nyonso po kope ezala te me awa epai na biso basalisali bapiége biso sikoyo toye na eloko ya réparation ya tolobi osali mabe il faut bongisa siko soko olobi te nalimbisi yo te bon mwana bon ça va nalimbisi yo na besa te est-ce que oza sire ke ntango ozoloba na mwana nalimbisi yo motema na yo kotikala koreprendre likambo wana te mpo mokolo motema no soki ose rappele eke sentiment ya pasi wana mwana no ayokisaka yo soki ezongi molimo wana ekokende koluka auteur mutu ayokisaki yo pasi wana po azongisela ye pasi wana alors ke lo na makambo ke ebotamaka ya ebele donc elingi koloba ke meme mwana meme mwasi meme ndeko meme nani camarade to mutu nyonso oyo asalaka mabe akopikola plus ke wana soki apikoli yango sur place te bana na ye bakopikola yango
soki bana na ye te bana ya bana na ye. Alors lokola monde eza cyclique, donc ntango moto wana kokufa akoya kobotama lisusu, akoya kokuta nanu mabe wana, il faut abanda nanu korepare mabe wana, bongo nsima bandi bomoi ya sika tino bozomonela bayindo bazobotama na bapasi, bazobotama na bapasi parce que moto mwindu mundele apiége ye chaque jour. Sur 100% ya bizaleli moto mwindu azali nango 99% ezali kosala kaka mabe. Moto mwindu asalaka kaka mabe. Donc bolamu eza muke. Yango bozomona tozovivre na mboka moko ya mabe kaka. Moninga asali boutique. Bato nyonso balatami na likunya. Boutique wana ekweya. Bazokende koyiba kuna. Siko ntango bozosouhaite boutique wana ekweya, bozotindikela yango milimo mabe, bozokende koyiba bavoiture na biloko ya baninga, kobebisa misala ya baninga. Milimo wana ntango bozotindikela yango bato wana, c'est vrai milimo wana ekokende ekosala bongo. En revanche mabe wana bino botindikaki epa baninga to epa moninga ekozongela bino. Eza na bato mosusu azolobaki mo ndenge naza boye, en tout cas nasala boye ezosimba te, nazongisa boye ezosimba te. Bokotambola na bambikudi bakoyebisa bino banoko na batata mwasi, alors que réalité eza yango te. Réalité ezali ke na famille na bino soit baparent na bino bazalaki koyiba biloko pe ya bato. Tata na bino na bakompagnie bazosala, bozolia biloko ya cop, bozolia bambongo ya cop, bozovivre na cop. Donc bino pe na tour na bino fo bakope pa na bino, bino pe fo basala bino yango. Donc société yango wana e mosusu lokola libabe wana ezali, mutu wana aza na lipamboli na ye, esika bokende bozwa mapamboli, bino bokokende bosala mabe po lisuma nde ezwa bino, po maye bakoko na bino to maye baparent na bino basalaki to maye yo osalaki ezali epesa yo lisuma. Siko ntango kokende na esika ya moto bazwilaka mapamboli, yo kozwa mapamboli te. Molimo wana ya lisuma kolata yo mpona soit ofinga, soit oshina, soit obundisa, soit osala mabe po kaka mabe elanda yo. Matondo bandeko balandi boze kolanda biso de partout, toyebi ke koala nane songi ya nzila na plateau Sauvray etambusaka makanisi ya bato. Ntango mosusu bomona eloko na otuna te bali ebale bali ebale, c'est-à-dire ata nayaki soko na batono boni botala ebandi kotonda, obligé ya koatterrir. Basuggestion mosusu totindiki yango na mobembo ye tokosala na batata basi na banoko, toyebi ke bokomaki mingi tokozonga mpo ya kokokisa mituna na bino nesonga nzela wa tokomi kokenda na koshite kosukisa manaka na biso. Ozoloba na français oyebi koshite, tokei na kosukisa manaka tobongisi akanti tolingi tobaloka ngeta mokonzi bolimbisi na bolimbisi kaka oyo tosukiseli awa pardon. Mama moko na kisantu atuni biso motuna eloko nini tribu ya Mulasa bakosalaka na bomoi na bango mpona kosala réparation ya vita kanga. Balobi na bayoyo bazali na kati ya etumba lelo, soko mobali aoki kaka mwasi na ye ali na tribu ya Mulasa, en tout cas komo mona kutu ozonga no epai na bino. Discrimination komi entre baninga na kocholana oza kosala losambo lobi kanga na ali na libota soko descendance Laza. En tout cas etungisi makanisi ya bato ye pazali Laza nde pasi wana yango atindeli biso motuna wana. Pe ndenge nini mokoni bakoyebaka ke tribu wana Laza bazwi bolimbisami bakomi pe bato ya malongo kwa batribu nyonso. Bomoni eloko tokoloba po bamulaza baparticipe na makambo ya vita nkanga, baleka peti na makambo ya kimpa vita. Bon, eza tribu moko bazwaki lokwa lisuma bongo. Siko na lelo eloko bango bakosala eza nini ya kosala bolamu mingi
ya kobunda makasi ya kose sacrifier mingi ya kosala makasi ya Kimpavita mata ya Vitankanga mata. Donc na mbeka o bango bakomi kaba makasi soki bakomi na niveau ke ebele ya bato na nombre o bakatelaka bango soki baatteindre ba nombre wana donc ba chiffre wana ekoki ke nombre tel babandi kokumisa ya Vitankanga babandi kokumisa ya Kimpavita soki kaka mutu moko abakisami likolo bolimbisi na bango ezwami po bomoni mpona nini ntango tolobaki makambo ya conférence ya conférence nationale tolobelaki likambo ya relecture ya histoire nakobanza na bapériode ya président ezaka période ya président Tshilombo balobi ke non il faut basala histoire ya toloba nini balandela président honoraire tolobaki boye tolobi eza nango facile mais tolingi histoire na biso ebandela na conférence de Berlin omoni po toyeba nano ndenge bakabola mabele na biso toyeba bomengo na biso banani oyo bapiyaka yango moni parce que Congo na biso ebungisaki mbongo te po baloba ete no bapiye na Congo autant te mais toza na posa toyeba sikoyo bomengo na biso epai ekendeke relecture wana ya histoire elingi koloba nini baconséquence ya mayema leka ya mayema salema ebongi génération oyo tosala relecture ya histoire omoni okomi président de la république okomi ministre okomi président ya équipe okomi n'importe quel esika nyonso bapeseli yo responsabilité eloko ya liboso ya kosala il faut okende na histoire ya likambo wana ya mboka wana ya ministère wana ya nyonso mpono oyeba ministère wana to mboka wana to équipe wana to euti wapi ntango yo ozozwa yango bokomi wapi nde kosunga oyo akoyeba te lokola lelo nakomi ministre ya sport na biso na Congo ministère wana ekelamaki na periode nini baattribution nini azalaki na yango parcours mpona oyeba sikoyo na mabe na malamu alors soki mabe ezali tolongola mabe tobongisa to repare toya na bolamu or korepare mabe ezalaka kaka il faut sikoyo bolamu ekende likolo ya mabe parce que efonctionnaka lokola balance bomoni babalance oyo esalaka boye sikoyo soki totie poids ya eloko do mabe yango esali boye te evandeli na boye sikoyo fo banda kocharge koto na bolamu soki bolamu ezoya kuna ezoningana te mais soki kaka kilo emati akomi na niveau oyo sikoyo po apesa penchant boye fo ata ndambo liso ya bolamu ebakisa wana bolamu akomi supérieur ya mabe okomi libéré donc il faut Europe ya kosala bolamu supérieur ya bamabe basala wa po bazala gracier pe libéré donc grâce na yo okozwa yango kaka soki oatteindre niveau oyo ezali supérieur ya mbeba wana nde ozwi bolimbisi ozwi grâce sino te soki esalemi te bolimbisi eza te soki réparation ezali te grâce ezali te tala esika tozali yango tozoloba mutation oyo ezosalema sikoyo na comportement ya Europe ezofaire toloba nini ezobungisisa équilibre ya monde moyen ezo équilibre ezali te parce que sikoyo Europe aboyaki loi ya complémentarité or na mobeko ya complémentarité ya kosalisana nde sika équilibre ezali yango wana sikoyo toprofite kobenga sikoyo baafricain mpe bacongolais mpe bandeko banso totala
na lelo na bandi na bandeko bazobundela bayindo soki olobi te ozali nzela Congo soki olobi te nga na kobundela bayindo tosala boye bososola malamu objectif ezali libération ya bayindo objectif yango sikoyo biso bayindo mpo tozala libere Fumukimbangu na centre biso nyonso tosala makasi tose complete mutu na mutu aya na eteni oyo ya ye tomatisa Fumukimbangu na ntango tozomona pasi ya bayindo ezonyokola mitema na biso tokofingana te tokoyinana te tokosala na mabe te c'est plutôt tokosangana po toyeba nini na nini na nini na nini oyo ebomi bayindo esika nini bayindo bazobebela esika nini bayindo bazaleli bazoba esika nini ezosala ete bayindo babima na pasi te po biso banso sikoyo tosangani l'union fait la force tosangani tokeye etumba wana alors na ntango wana totraite oyo tolakisa bayindo oyo ezalaka ndenge nini oyo ndenge nini oyo nini oyo nini bayindo bango nyonso bakoti na etumba wana lokola lelo orient zoya sikoyo fa kuta bayindo bien préparé mais oyo bozosala wana kofingafinga oyo te biso boye bozali kokotisa distraction mais tolaki bino ke distraction na bino ekosimba te sikoyo lokola distraction na bino ekosimba te pasi oyo boza nango eza nini omoni bakoko nyonso oyo banyokwama mpe bazonyokwama ti lelo mpona mokili esika batikaki masuma moyen bango baya kosunga bana na bango ezali te bakoko na bango ezali te mpo baza na boloko sikoyo fale bakoko na bango basala sacrifice ya kobunda baatteindre niveau oyo kopermettre bango babima na boloko bino boza koampeshe yango pasi oyo bayindo bazoyoka lelo ifale bayoka mongongo mateya oyo ekolibere bango bino bozoboyisa bango pasi oyo boza nango sikoyo eza nini omoni pasi ya bayindo nyonso wana na ya bakoko na bapasi oyo ekoya plus tard na baretard nyonso ekopese sur bino bokofuta yango or kofuta yango bozomona lokola nazobangisa bino me nalaki bino na periode oyo ezali ya 1800 ans 1800 ans botie tembe kasi botuna bao batiaki tembe na makambo ya vita na léopard nazoyebisa bino ntango moko ezalaka ya kolona ntango moko ya kopikola nakola na quartier nakola na baninga naleki na baetape baoyo nyonso na bandaki koloba tosala oyo baboyi esala oyo conséquence eza lelo ndenge moko eza na biteni mosusu kozongisa nsima te donc faut profiter ntango eza ntango yango wana tozoloba na bino boye boyoka liteya oyo malamu omoni mabele ya bikeko argile soki osali yango ata nzungu ata kopo okoki mpe kobongola yango lokola ezalaki nzungu otiango kopo sani mpo nano otumbi yango te kasi soki si otumbi ebeli ebimi lolenge wana okobongola yango lisusu te elingi koloba nini ntango oza na bomoi ozali na ntango ya kobunda etumba olongwa na ngambo ya mabe oke na ngambo ya malamu to mpe ekoki kosalemela yo outi mpe na ngambo ya bolamu oke na ngambo ya mabe kasi yeba ete mokolo kokata motema ntango oyo ozokata motema te molimo abimi na nzoto eta kote soki ozalaki na kote ya malédiction etikaleli yo bongo soki ozalaki kote ya lipamboli etikaleli yo mpe bongo soki ngambo ya mabe mabe ngambo ya malamu malamu alors boprofite ke
bomikotela na ngambo ya mapamboli. Nga ndeko na bino nazoyebisa bino ngo nyonso na tina. Soki osalaki mabe oza moto, kota na libongisi pe libongisi ekomisa yo na niveau. Pratique moko te sans principe ekoki kolibere bato. Nayebisi bino makambo ba Léopard. Bayela bayana banganga bapaster bato nyonso bapesa bascore. Na vita idem biso loba na biso ke eloko moko topelisa ata bougie te, ata kutu makasu te, ata eloko te. Biso vandeka tozotala tolobi bofuta nyongo bato wana. Bo repare makambo ya 75 bino na vita. Léopard bo repare makambo ya mbongo ya 74. Nalobi ka bongo ba phrase wana kaka. Kisi ya nyongo futa yango. Yango na réparation. Symbole oto sengaki na 2013. Biso tosombi Bavarese. To préparer ndenge nini makambo wana to bongisi basien champion bazala comité ya vita na Léopard bakozala malobe kolobama yango bato bakei ote te wana batiaki baboyi koyoka kotosa pe kosalela conséquence eza te lelo bongo ya yo oyo nazoloba no yo mpe olobi ke te azobangisa azokosa bongo yo ndoko mona yango te mpo nazoloba na bino sur base kaka ya principe wana nde nazolobela sur base ya mutu ta ekosa bino ke oyo eloko moko eza likolo ya nsiku soki eloko wana ezalaki likolo ya nsiku mbe basalaki yango na Léopard basalaki yango na vita sikoyo na explike ke Léopard lokola azokoma na cinquantenaire bo profite vita uti olonga na coupe d'Afrique nayoki aza déjà éliminé 73 oyo sikoyo vita phase elati 75 donc baluka base rachete mais Léopard lokwa tozokota na cinquantenaire chance ezali bosala makasi omoni tata mokeli kolo molimo donc kolo insensibilité invisible, colo-sensibilité invisible, colo-sensibilité visible, pe colo-état solide. Donc, union césali, tata mokele. Tango pesa melio, profiter. Nisongi anzila, baye, po balakisa bino nzela, po bazongi sabino, na esika na bino. Soko profiter na tango nisongi anzila te, bozela tango ekoya ekozala pasi mingi or ngonga yango oyo ya kosala libongisi matondo mingi mpe ya kozwa boyebi matondo mingi bandeko balandi awa nde epai tokomi kobenda suka kasi biso tolobaka tokoyoka pasi mpe tokosepela te soko mokolo moko bopesi na esongi ya nzela raison tolobi malamu tokoyoka pasi pe tokosepela te soko mokolo moko bokopesa na esongi ya nzela raison certainement ekwala conséquence nde bandi kofrape bino mpo bopesa bango raison kasi tolobaka to comprendre bango na présent mpo to éviter bambeba liboso na biso yo ozali kofinga yo ozali kotyola proposition nini oye nango na pasi ezingeli bayindo awa lelo ozali kolata pantalon na makolo ingeta ozali kolata coupe normal na makolo arrogance ya jeunesse ezali kosala mais keba mokolo kolata coupe na motu mokolo kolata coupe na motu lelo waboki motuna mulaza tiaka ya vitankanga mbeli na 1665 fanda na ndako sala calcul beta kuna ndeke lelo mibuboni bongo wa yo lelo ezali kofinga keba mokokolata coupe na motu biso olobi kimia ya fumuki mbangu balongo pe bankoko ebilo mabota mabino tosuki awa tokutani na mobembo isusu na mbala ezali koya matondo mingi matondo
Matondo. Molino atana pasiengo, atakundi mapasinetengo, oyo pasiengo. Molino atana pasiengo, atakundi mapasinetengo, oyo pasiengo. Yo te kolo bango, eba kinie, na batango bakiagre, yo te la kakae.